Fali, moi na yana nga po no iba pasi na nga teko, papa. Po ni nga noko na oli nga gonyo ko langa ka, ko pesa nga pasi, ko baksa nga pasi. No yo oza siye vrema, atakut oza moi na yana nga tue le fils de ma soeur. Ndenge francophonie zala ki wana, ndenge bundi, osali tout, moninga zala te. Okepe yo moko obeta. Ozala ki sûr que vraiment ngai ton oncle, tonton promo. Et là, on y n'y a se présent ko le kakoyemba. Oya si ki ngai vani gana se plana poudre, perik, to ba tor sini o tiki na se a veste. Oebi bien ngai noko na linga kakoyemba. Oke kuyo kisana fami so ni fali mwana mwansi loko la Barbara Mupaya. Barbara Mupaya. Asali se son moko mixed. Asali son na ya chena se. Ayembi emo na mikro. Nasuka nango akati mizik. Ase eksprime na voa. Asali spektakle ya voa. Oke. Kongenga ki bien. Stade fachi mutabongisi. Minda fachi mutachesi. Yo, personnellement, yo mogo fali comme artiste na francophonie nini oyo sali. Danse to kontete te yuba ikonda baza ba premier danseur na Congo to kontete. De toi-même, qu'est-ce que toi tu as offert fali? Kuzoko boma batu. Kuzoko taba complot. Ouzo salatou. Baninga ba zalate. Salate est fort. Koyaya. Salate est fort. On aura ta famille. Ba warrior tu ebike. Bango bazana bango. Baza batu soki kaka tel père tel fils. Warrior la ki prane ka lokumu. Warrior la ki prane arte. Mais de toi même yaya. Regarde même l'honneur de la famille. Ouzo tchabi so wapi fali yo sonia boy. Mwa na mwa sa ke noko beta yo. Osali no kaka. Playback na playback. Playback na playback. Playback na playback. Nze mbwezo beto kuna na radio yo zolo ba alabai. Ayaya. Oksi fami soni. Lokumu ango esa la tana meritako papa. Lokumu esa la tana merito meritaka ta papa. E nyoso même reproche fali pesa ta respecta ta musique oyo ebongisi yo lelo. Bongi po na musique ko? Osala ondi mutu moka bongi na nzango a le musique esa na kaka po Alexa R mais o bongi na musique, respecta ta musique wana ko? Le komo c'est le chanteur. Aba zakaron ete so baba ndoki. Bill Clinton danseur. Ozusu so fali danseur. Donc, ces jours-là, on a eu deux danseurs qui ont représenté le Congo dans l'ouverture. Parce que playback, tu es content, le Congo n'est pas le Nigeria. On pouvait comprendre pour Nathan. Ok, ça, baninga ba salarata, ou ça, la session, moro ya son, moro ya mike. Comme ça, yo oyemba likolo ya session, ya session, ya fali. Playback, ya mubimba, ya donc, hier. Yeah. Moi, ton oncle, j'avais honte parce que je ne voyais pas un Fali. Moi, je voyais un DJ en train d'animer au stade des Martyrs. Moi, j'ai vu un DJ. Je n'ai pas vu un artiste, un musicien. Je vis un DJ. Bon, pardon. Tout coûte en live. Hein? Nelly Tamboué, Belle Bride, Gauthier Mascotte. Au moins, Moutouna Hout. Gauthier Mascotte, au moins. L'engan a yep, ça a ok. Et l'eau, quel l'embi, ça a ok. C'est ni Fali. Ali ayemba kali susute bomo na ngaka mabe ne chapindi plein de grâce fe fele la konza ba San Salvador nos nani Serge Louki le puissant Bira do prince des Amunda. Bon écoute makambo na je pesa Bira do Kanda merci tokuta na live le na busy ezo bakute mutu dongo. Bon, c'est la spéciale décryptage de la francophonie côté artistique. Nga mona yana expliqué pour tout comment on a na ba tente mingi, ba bazota na bango poudre, bazota la minda. Na yebite. Tout ta na live.